Bonjour, bonjour mes abonnés, salut mes vrais vrais. Salut ba fans na biso tout bolinga biso. Donc tolamuki, toza na tongo. Donc ba bon week-end parce que aujourd'hui c'est le samedi. Napesi bino ba bon week-end, ba bon week-end. Donc juste ka masolo masolo ya ba ndeko na biso. Donc tolamuka eh. Makambo yango ekutela biso kasi tolamuka. Donc nalingi na informe bino, napesa bino ba nouvelle ya ba artiste comédien na biso oyo bazalaki empoisonné, Ada Ilunga et Raïs. Donc premièrement nakoyebisa bino ke non, lobi nazalaki na bango. En tout cas Nzambe akoma osala, Nzambe akoma osala, bazwa vraiment batraitement. Donc avec Dieu eyeleka kitoko. Mpona bafan bomitungisamaki, bolelaki, en tout cas ekotela biso mpenza na motema. Bato bobengaki nga oyo bozwaki souci ya bandeko na bino baartiste comédien, bolataki yango mpenza na mitema na bino. En tout cas etouchaki mpenza biso bato tu. Bokomeli baada bamessage, nalakisaki ye parce que numéro na ye mosusu wana ezali na baproblème, mais nazalaki na ye, nalakisi bango bamessage botindelaki bango. Oh, je suis aussi sûr que bato tu bosengai nga numéro na bango, baoyo mpe napesaki, bozoyeba numéro na bango. Merci beaucoup na bino tout oyo mpenza boapportaki yango à cœur. Nalingi kaka nalobaki no na minute oyo bana mama bazozwa batraitement très bien. Oh, si tout va bien, vraiment, si tout va bien kutu te, tout va bien, si tout va bien te, mais tout va bien, baobika parce que batraitement eyeleka bien. Nalingi kaka naloba, ça fait très mal, ça fait aussi et ça fait très honte na français nde balobaka. Donc eza soni kotala bandeko na biso misusu, parce que pendant la nuit babengi nga: "Barcelone, comment bino boza boye? Barcelone, comment bino boza boye? Comment se fait-il bandeko na bino mosusu baloba ke non, ndenge eza wana, baada bazokosa mpona buzz?" N'importe quoi. Bandeko na biso, est-ce que vous, vous pensez que nalamuki kaka na ntongo boye, naleki na TV, baempoisonne nga mpo naluka buzz? Pour faire quoi avec buzz? Biso to baartiste comédien, tobetaka bamatolo na biso na bandenge na biso, mais kotala motu lokola Ada to Raïs avandi na ye kaka, asepeli kaka aleka na TV, likambo ya poison, akosake non, nde naza boye, baempoisonne nga boye na boye. Donc akosela oyo mo boye ka mpo alerte tout le monde, basa yango te. En tout cas Nzambe alimbisa tout le monde. Afongola ye monoko na ye, alobi ke bagarçon wana basali buzz. En tout cas minute oyo tobai toloba su te, mais tosengela bino mawa Nzambe, parce que wana place tomona mpenza nde babenga mpenza bacongolais toya miteya mabe. Kovanda kaka, bolamuki, oke devant YouTube, obandi oloba n'importe quoi. Oyo kutu yo moko makambo oloba, kutu yo moko oza ata na confirmation te. Oyo makambo boye kaka olali kaka ete bamonanga na YouTube. Non, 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 non. Na minute oyo Ada naye na courage te, ayebisi nga: "Barcelone, naa na temps kose justifie te." Raïs ayebisi nga: "Barça, toa na temps te, toleka na TV, tobanda baya solo batieli biso oyo tolobi ekoki. Oyo andima andimi, oyo andima mpe te andimi te." Mais ce n'est pas bien na bacollègue na biso mosusu tosala na bino mosala moko. Vraiment kosolola na bato ya poto, koyebisa bango te bagarçon wana eza buzz, baokosa, mais bosolola na baada bien te. Tokende oyo na parenthèse mosusu, ata ezalaki buzz, ata ndeko na bino asalaki buzz, est ce que vous pouvez parler ça sur l'écran devant tout le monde otala? Pourquoi kotia bato na baconfusion na mitu boye? Kotia bato na baconfusion, bato baloba nini? C'est que baartiste oyo mpenza bazala mpe mitema mabe, baza boye na boye, balingi tosunga bango boye na boye. Hier, moi, j'étais à l'hôpital avec Ada. Pour Raïs déjà banda batraitement avant Ada pa bandi. Naoki somo, bandeko na nga, naoki somo, makila oyo ebimaki Ada baobetala. Non, place na bi, non, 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 il faut naloba mpona bato oyo boolobaki non, eza buzz. Bolingana nini ti baosala motu batraitement, balakisaka nyonso na TV? Uswati na bandeko tu oyo boolobaki non, na ndimi te ke batieli bango poison, baolia poison ndeni. Comme si boyebi te ke na vie ya lelo moto mosusu akoki kozala moto apusu, mais so azaka na eloko ya Nzambe, akoki kozala empoisonné. Poison ekipa su moto azala riche te. Il y a des pauvres oyo bawa empoisonné bango. E mosusu mpo na étoile mo boye, e mosusu ka mpo asekaka bien, e na moto mosusu baojalousie ka mpo alobaka bien, e na moto mosusu baojalousie aa na eloko te, mais mpo atambolaka kaka na bato ya bien. Ye kutu aa na ye na eloko te, mais aotambolaka na bato ya bien, jalousie ekoti. Boyebi yango te. Tomeka mpe kochanger. Biso na biso toya bata maboke, tokoki kolomaka mosusu entre nous et non sur l'écran, parce que tolobaki c'est la famille. Malgré c'est la famille, yango ezala ya mbebo quand même. Mbebo yango, tosala mpe ata semblant na public, tosala ata semblant na public, parce que quand vous disiez que non, baliaki na bango poison te, tondimi mpe te, eza base. Oh, que Dieu vous pardonne, franchement. Nzambe alimbisa bino. Kandi bobimisi ekombo ya base ke Ada na Raisi bakosi. Nzambe nanga alimbisa bino, parce que toa bacollègue, bino boza na bino, bozosala bamakambo na bino, mais ye na bato na bango misusu, tozalaka na bango, toyeba baévolution ya baninga ebele. Bovandi wana, bozalaka, boyokaka sango Ada biki to Ada kufi, Raisa biki to Raisa kufi, mais bona ta kutu te kobenga, kobenga te ndeko na ngai mobali ye oza wapi, na hôpital nini na ye otalo. Vous n'avez pas ce temps là. Botikela biso bato toza na batemps wana, toza souci ya bandeko na biso, toza na souci kolanda bango na bahôpital, toza na souci kobenganaka ti ba 0 heure, 1 heure, 2 heures, toyeba évolution santé na bango. Botikela kasi biso batemps wana et non de passer à la télé, sur l'écran, pour dire que non, eza boye, tondimi te ke eza poison, batieli bango poison te, et tout et tout. En tout cas, pour ça, vraiment, on est tous désolés. Ada aza désolé de votre part, Raïs aza désolé de votre part. Kolobaki non, baza bagarçon moko baorgueilleux, balingaki komimona. E bato no bakufi te, témoignage ya boye ka bino bato bolobaki baada na baraïs baza bagarçon moko baorgueilleux. E aujourd'hui so bakufi, ebembe na bango mpenza eza wana. Est ce que bosala batémoignage wana? Pourquoi bolinga bobima bandoki, mais boa bandoki te? Pourquoi bolingi bakanga bino ndoki ya lelo samedi mpenza toke fête ya Vie de Loin na likambo na vie na bino na boloka te? Alors Nzambe alimbisa bino. En tout cas, nosengaka na bandeko na biso, so makambo osa eza te na TV, tome tovanda, tosambelela ata mpona baninga biso. Tu toa baparfait te, baparfait te. Moi, Barcelone aussi, j'ai mes défauts graves na mpe na bacomportement na ngai ya mabe. E mosu mpe motu mosusu mpe osupporte nga te, mais quand même tosala effort, mpasa moninga tolataka, c'est très important. Mpona bato balobi ke Fendi alie poison, oh, internet bwa mabe. Totiaka bamakambo oyo eza réel, oyo eza normal. Ada azwi poison, Raïs alie poison et non Fendi. Fendi olela na nkombo na bino e Fendi olela na nkombo motu tu aza koaffiche bafoto na ye na baréseaux sociaux mpona olobaki aza empoisonné. Quelle réputation! Fendi obi Barcelone nalie poison te, naolanda traitement te, naza bien, nasali baexamen na nga, naza na poison na nzoto te. Mais pourquoi les gens, mpona bavie, bolika bosalir tout le monde mpona kaka bavie ya YouTube, kotia elongi ya Fendi ke yepa alie poison? Pourquoi osino te? Eza kaka Ada na Raisi. Bafani tu ya Fendi, bobenga nga, boza koselama te, boza kos'inquiéter. Barcelone na Fendi fayette, Fendi bakashika le poison. Pour votre information, parce que nayesa bato mosusu na ba WhatsApp et puis na baréseaux sociaux, yango naye na YouTube mpo nayebisa tout le monde: Fendi n'est pas empoisonné. Fendi alie poison te, aa na poison te, il est en bonne santé. Bato tu boza nkombo Fendi, bokangami nango lokwa mafuta yango mbe na monoko na bino. Botika na nkombo Fendi, s'il vous plaît. Botika nkombo Fendi ko bana na baa baa mike. Boyebi bana na bana bango baa mike, Raisi, Fendi baa mike. Nandimi te na bacarte de lecteur na bango no bakóma ata bana 1983 te. Parmi bango, mwana 1983 aza wana te. Sikoyo bozwa idée na ndenge sikoyo ya bana mibali babana 85, 86. Ba âge na bango napesi bino. Baba mike. Res Ada Fendi ba baluba. Bozwa siko bana baluba nde bakola fufa masangu na pondo ya mai mai na Thomson. Parmi Ada Rais Fendi mutu aza ata mwana 83 82 80 aza te. Mais pourquoi bolingi boboma bana bato? Bon en fait toyaki au juger te. Toyaki au juger te. Toyei mpo osambisa motu te, toyei mpo questionner bato te. Ezalaki kaka juste eh? Koyebisa ba fan club ya Ada Ilunga ya Raïs que non baozwa ba traitement mais non Nzambe aotya loboko donc c'est bon. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est bon vraiment. C'est bon. Hier, nazali na bango. Donc, tant que c'est bon, c'est sûr. Donc, cela veut dire que donc Nzambe aotya loboko, c'est bon. Bato tu balelaki boye na boye boza kimia. C'est pour cela je vous dis, nayebisaka bino toujours esprit positif. Dieu est au contrôle. Nzambe azwa même poison, abalusi yango miel. Yo kasi otieli moninga poison, moninga ameli yango na libumu ekomi miel. Asanza yango kaka baotraite, mais conséquence eza te, risque eza te. Yango omoni ngai nalamuki mpe na ntongo boye, naolinga nakende epa tailleur na ngai Karine Pala, nazwa elamba mpona feti ya video na poko na bi te nasala no video lalu filme nga nanu lalu maleba filme nga avant nake epa Karine Pala nazwa elamba na ngai ya feti ya pokwa nasola no na bafani ya Ada baza no excuse batya no na se bazwa mwa kimia na motema baoyo mpenza balelaki Ngoya Wiyanga leli Barcelone alingaka Ada nalingaka Raisi pourquoi comme ça nese Ngoya Wiyanga non Nzambe aza au contrôle tout va se passer très bien ba RK Mchanga baleli bazola de la Cruz Riel donc tout le monde azalaki abati donc c'est pour cela nayebisi bafan na ba Ada ba Fendi donc Fendi aza empoisonné te pour votre information parce que les gens qui disent que non Fendi aza empoisonné Fendi alie poison ce qu'on nayebisi bino Fendi moto atindi nga nayebisa bino parce que soki ye mpe azalaki empoisonné tolingi totika Fendi te. Comment tokolobaki Ada alie poison Raïs alie poison tobomba poison Fendi mpo akufa? Non, tokokaki osala yango te. Bafani tu ya Fendi, Fendi aza na poison te. Fendi anaye na poison te, alie na ye mpe poison te, nini te, eloko te. Ningi naloba su nini? Namoni na page ya la mama, namoni na page ya la mama bapublie film oyo boye babike non film oyo bauta Londres soki Canada mobali nende motu empoisonné Ada. Natali photo ya fille wana namoni eza film oyo boye Eliane. Nabeta no bino lisolo ya fille wana parce que je la connais la fille. Eyaka na kata mwa conseil eh? Parce que mokili yango eke mabe. La fille là Eliane oyo la mama publié na page ya la mama fille wana ezali ndeni fille wana auta poto soki Londres soki Canada là je sais pas mboka auta ayakini kaka nde ezalaka keno akutana na ba Ada na Shaba naoloba histoire vraie fille na place aotala nga ayebi ke akabelanga mpe mbongo Eliane oyebi ke okabelanga mpe mbongo okabela Coquette kamara na nga mbongo tozala na Coquette akutani na ba Ada na Shaba notre naloba soki ndeni mes abonnés mes fanatiques bokana lisolo oyo akutana na ba Ada na Shaba oyebi kaka ofi awuti poto ayebi ba star te c'est tout à fait normal aye obenga Eliane akutani na ba Ada na Shaba talaka c'est tout à fait normal akutani na ba star oyo amonana na TV ba artiste comédien ya mboka na ye tellement Eliane azali na contact ya Coquette abengi Coquette allo mama allo Coquette nakutani na ba Ada ba star nalingaka trop naka fanatique na bango nalingaka ba Ada ba garçon nalingaka bango trop nakutani na bango na Shaba mais naobanga opusa na opesa bango mbote yo oyebi kaka ba artiste e mosusu bakobudenga Coquette ayebisi fille wana Eliane ok d'accord lokola yo moni bango zwa kaka telefone pesa Ada ayebisa ye Coquette moto alinga solola na yo comme ça nayebisa ye waka ndeko na ngai opesa mbote. Nde fi wana apusana epa ba ada basololi de la part ya coquette, basolola na ba ada, bakanga ba photo na ba ada. Ye epanikaka etant que amoni ba star na bango. Bakanga photo esila, bazwani ba contact kaka ndenge ezalaka, biso nyonso tozwa ba contact. Fi wana akenda, ba ada batikala na ba vie na bango. Na ba camarade ndenge ezalaka kaka mwa tokende chez Aminata tolia mwa poisson. Place Eliane wana mona ba ada. Et après leki mikolo eh, papa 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 Eliane akomo benga Ada. Allô Ada, est-ce que je peux t'offrir un cadeau? Est-ce que je peux te faire ceci? J'ai quelque chose à te donner. On se voit où? Eliane, c'est na okosa. Est-ce que na okosa Eliane makambo na oloba? Est-ce que je peux te voir? Est-ce que je peux... Ada mwa mobali ti. Aloba nini? Ate moto auti poto basungaka biso. Ah mama yaka boye na boye. Fi wana akutana na Ada, Eliane yo moko linga Ada. Eliane biso toyeba te kwa fa marié. Eliane na poto olataka alliance mais na kini na mono na alliance te. Tolo tozala gentil ko. Tozala gentil s'il vous plaît. Tala toyeba ba secret belé hein. Toyebi de bomona nga boye nayebi ba secret belé donc alors bopusaka bato babimisa makambo mosusu na TV te Eliane. Olinga Ada yo moko. Ada kutu eh Barcelone fi azokanga makambo mananga boye ne eh te nakoka te. Ada no de nature akima basi. Ada de nature akima basi. Otingama Ada lokola emana bouchon or que ozala femme mariée nde toyoki. Ponga pe na okama ki wa femme mariée. Tovanda na ba Ada jour mo boye. Place nini? Place mo boye na Chibangu, na Bakaya, na Bandal. Place yango ezala nini nango? Lalu boti mo boye ezala likolo boye bavanda pe village Trikana. Trikana te na ngambo ya Maizaf. Maizaf. Eloko mo ezala wana elongwe. Tovanda voilà. On dirait. Tovanda wana ba Ada, ba Raïs, ba Pi, ba Pierrot, ba Pierrot Ndombasi biso nyonso kande tovandaka. Kande ezalaka ya bona bo Eliane oya. Obanda dépense le roi mwasa boss. DJ soki abwaki boyoki obambi mbongo. Baotaloka boye. Elekela biso to tokaki kozala femme mariée. Jour yango okabelanga 50, okabeli coquette 50. Tellement biso bavia butu makasi tokokaka te, totiki na biso ba Pierrot bana mibali bazala entre bango, nga na coquette touti ya tournage tozongi. Yo tikala wana kati ya bana mibali na air wana mwasa libala. C'est pas bien. Bo respecta mibali na bino ko. Na poto oza femme mariée, na kino bimi célibataire, wana ba jeune. Oye awa olakisaki oza mwa malamu boye na boye, ok na poto kuna otiki mobali. Basi to changer s'il vous plaît. Toabata masumu, so oza besoin osala kindumba senga divorce. Senga divorce. Osengi divorce obina papa na posa kindumba. Osali divorce sala kindumba na yo. Po nde na yoki po na minute to oluka nde mutu. Tino oloba boye eza kaka na cas d'enquête. Ke mobali na yo abande kolukisa Ada a utiliser nde mutu moko ka ya ba biso ya mosala na biso. Parce que tosala nde ba enquête toluka toyeba maleme maleme molo molo. Ngati ba oloba Eliane fi moko bo autaka Canada boye Ada bima na femme mariée. Oh femme mariée loba vérité ti. Est-ce que Ada linga? Ada linga yo te? Yo linga Ada yo moko. Po bokutana na Ada, est-ce que bino ebandaka? Okutana na bango na Shabbat. Okutana na bango na Shabbat, obenga coquette. Namoni ba star na nga na linga pia bango mbote. Na bakisela bango ba whisky. Mais na oyoka soni bakoko budenga, coquette obi pesa Ada. Pesa Ada téléphone ebise ke oa camarade na nga comme ça bosolola. Na ndenge Ada zwaka téléphone ya boye atali kaka de la part ya coquette ezo de mutu moko alinga pesa Ada mbote de la part ya Barcelone. Ada avandi so Mélisse. C'était comme ça. On a passé nos messages na mobali na yo. Po MSU mobali no akanisaki Ada mutu alinga yo. Po bato bakomosa ba propagande ba kolinga ba femme mariée, kolinga basa bato, kolinga mibali ya bato. Non. Non non non, totala la source. Nga place na tinga marka place à source. Eliane olinga Ada yo moko nga témoin. Est-ce que biso toyebaki yo homme soki femme mariée? Na longwe wana Eliane. Nga na Coquette tofanda na Toison d'or jour mosusu. Eliane na boîte ya Toison d'or. Biso tofanda na terrasse na se. Tu étais avec un homme? Oyaki epa mobali mosusu? Oyoka soni te oyebisa biso nini ke mobali na yo? Oyebisa biso te mobali na ngai tene oh totalana oh fi azala na ba ada. Okomi su andeni. Ozwa $50 otikeli biso na Coquette. Okoti kuna na boîte bozo simba na simbana na mobali wana. Vrai ou faux? Nyonso na opesa no mobali na ba, ba vie osala na kin eh? Comme ça mobali na yo. Mobali no wana ba publier par la mama. Soki ye moto a utiliser moko ya te bato ya théâtre po batiela baninga poison. Mais moto mobali oyo akokaki kotiela poison c'est toi. Parce que tu es une femme écoboïste. Tu es une femme écoboïste, maman. Yo nde trompe mobali no, mobali no moto akoboma vraiment na poison ezalaki yo Eliane. Mobali no moto akokaki koboma c'est toi Eliane. Une fille écoboïste. Non, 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 namona te. Mobali Eliane. Si c'est réellement toi, moto otindaki outilisaki moko na biso, po balobi ya place baboma yo, il faut ka ba utiliser moko kati na bino. Adam da maboke, so moto moko ya musika alinga utiliser moto, ako utiliser ka tout autour. Tout autour. Soki mobali na yo pena moto azwaki courage mpo na yo. Bon, na oloba na bi mabe te Eliane, so na bina finga na libanda. Na te na temps fingo te. Na temps na temps fingo te parce que osali nge eloko te. E nango ekoboïste na yo nde toko esali soki be ba rumeur ebimaka, ba rumeur ebimaka. Mais faut yebisa mobali no vérité que non tika soki akanelaka Ada. Yebisa mobali no vérité que te tika mwana mobali bato ngani na linga ye. Bobomba apwani. Ba artiste et comédien na biso bavandaka na Congo. Ada yebi poto te. Ada yebi Canada te, Ada yebi Londres te, Ada yebi ka Dubai, po akenda nde Dubai. Ada yebi Brazza. Si bosala ba connaissance, ebanda ndeni. Vous, vous pensez que ba comédien na biso mutu akota na ba réseaux sociaux balukaka basi. Basala yango te. Ada alali kaka alamuki boye papa papa papa. Eyaka nde bapele ekotaka bobanda mpe kaka toujours trop bien star Ada franchement donne-moi ton identité po bolukela bana bato makambo yo so oyebaki wana mobali na poto pourquoi eke pa Ada na ndenge ya logique ozalaki mpe bagwa Ada te mpe yo moko tu es conscient. À part Ado bima na garçon moto kanga ko na boîte. Nga na Coquette. Pourquoi pesi mobali no bakoma mobali bozali na ba boîte te po Ada na yo na ndimi te bofanda te sika moko ata 3 fois na ndimi te. Mais tala oyo olingo créer. Mobali no soki pe nde tozoyoka naza na confirmation te mais nazoloba oyo elobami. Keno mobali na yo nde utiliser mutu moko ya théâtre po nini Ada bimaka na mwasi ne non tonton. Non tonton. Mobali Eliane. Ada te mwasi no. Alinga Ada, je suis témoin, Coquette a témoin. Coquette aza témoin, nga naza témoin. Pourquoi ça? Yo boma mninga no mobali likola mwasi ekoboïste. Non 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 non, je ne pense pas. Même la Bible nous dit hein, mwasi so aza ndoki ya koloka. Etant que basala nzambe oboye te. Mais mwasi asali ekobo, a mwasi moyo obimise libanda. Mutu okokaki oboya c'est Eliane eno yo luka bato. Nga na yebi na ba poto kuna ba vrai chéri baza eh. Basa kitoko ba na poto eh. Na ba Canada na basa kitoko lokwa ba Taylor la metiola bazali ba metiola. Deti kambaka na, na, na Taylor la metiola. Oye na ba Bruxelles na ba Nancy Lisanga basa kano. Ntango mwasi asali ekobo kaka nde namonaka basi ya États-Unis na TV. Sala choix bala na yo boya mwasi ekobo. Yo okogarde mwasi ekobo mpo oboma soki ndenge oyokaki selo barumeur ke abimaka na mobali moko boye osili ota mwasi no moto alinga ye. Tonto change soki eza pena yo. Hey, akebe. Owe musapi tonto olakisaka motu boye omoni elalo nalakisi yo boye ti oyo esali ezongeli nga naota yo yo oyo mpe talingi elobi yo yo. La vie c'est comme ça. Ntango otya moninga boye keba oyo mpe ezongeli yo. Dieu est juste. Au moins que Ada alingaka mwasi na yo. Au moins que Ada pena amonaka mwasi na yo na alliance na loboko, approche mwasi na yo, alingi mwasi no. Mabe wana ezwa Ada. Soki Ada ayebaki mwasi na yo te, mwasi na yo amona Ada na shaba. Mwasi na yo panique. Oh là là. Nga akamwaka eh? Nga akamwaka vraiment. Na meno ti ezosila moto eh lalu. Kata te zela. Ah, Jésus. Donc, eya pasi. Nga nayeki na nga mingi mingi kaka kosolola na ba bato nyonso tu bayokaki mpasi ya baada. Nayebisa bango kaka no bana mama na nga bazozwa traitement. Mpona obe na dosa baada na otika na nga te na oloba. Mpona olinga pe te moto abebisa réputation bandeko na nga. Là non. Wana te. Wana te. Neti nga so na na besoin reprocher Ada. Tona po biso togangelanaka. Ada pas so amoni elika mo te ba sono nosali mabe boye na boye. Nga pe so namoni Ada pe na ogangele. Ada pa gangelaka nga, Raïs agangelaka nga to abongo. So na na reproche mona ningi na reprocher ndeko na nga. Oyo nayebi ke bato baotala esa mabe. Na matoyi ya bato. Nasala te. Naozela ata jour Ada obima, obima ayokanga maternité, obima hôpital ba traitement esili na ye se papa ozwi mayele yebaka nani okotambola na ye. Appel nyonso eza appel te. Moto mosusu mpe akokotindela elamba eza elamba te, moto mosusu akokotindela boye eza mbongo te. Donc totambola na bokebikebi. Nde bandaki kozala kotambola ba écurie ba camarade Ada tika opesi moninga conseil en privé. Et non kolobaka non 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 non. Botika bato ba chaîne hein oyo balukaka ba vie na bango na ba mbongo na bango ya, ya motoki ya bato bafingaka na bango biso wana eleka. Po ata chaîne moko boye efingi basali ba base basali boye o neti Ada esali eloko te. Ayebi ke YouTube tout le monde alukaka actualité adiembela apakola apakola news mafuta ya miel banini banini. Nango ayebi te ke nyonso eleka na internet ezali makambo ya lokuta. Tellement lokuta ngo eleka trop bato bandimaka lisusu te. Nayebi te. Nayebi te. Pour dire que totika, totika, totika. Na ba fan tu ya Ada Ilunga Raïs, bana mai baozo ba traitement déjà. Ba apete ke on état critique nde bato baoloba na non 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 non. Baza bien. Baza bien. Baozo ba traitement na bango nzambe osala grâce kala pete ba traitement esila, baozongela ba activité na bango normale. Pour les gens qui disent que non, c'est le buzz, c'est pas le buzz. Et ça baisse te. Eh, ya ya buzz baluka na liwa. Mutu so luki buzz na liwa, il faut za non ndoki yo moko. Il faut za non ndoki. Donc esali pena ba Ada pass, otala ba interview ba ninga mususu bazala na bango. Koloba que non, eza nango buzz, basali kaka buzz. Siko nalali na mituni ntango bato balobaki non tondimi te bakoempoisonne ba Ada non tondimi te ndenge eza wana baa na poison non tondimi te bazokosa bolobi mpe na TV mpo bato oyo siko balinga basunga ba Ada baba ah seke ba garçon baokosa mobali molai lokola Raïs aleki mpe na émission aleli akosi kaka. Est-ce que na vie normale boye bana ba relation na bon batindela ba mbongo te faut bakosa kaka ke bana poison po mbongo ya tolingana ko tolingana te semblant ate semblant hein devant mutu lakisi ata bolamu ata na motema olingana oye te biso nyonso toyebi ke ezala nango bongo mais na TV bokoki ko alerter tout le monde te ya kolobaki baninga basali buzz wana projet nini bolingaka bango te baninga bakufi te baza pe vivant. Bosalela bango ba promotion ya mabe boye. Nzambe. Ah. Mon Dieu, pardon. Lalo, pardon. En tout cas, juste dire que non, bandeko baza bien. Et pour la bato baoyo ke Fendi aza na poison, Fendi aza na poison te, mutu aza na poison c'est Raïs et Ada. Même poison na bango pe bazo traiter yango déjà c'est bon. Maintenant c'est bon. Baza na bango déjà bazo traiter traiter bango donc nyonso eleka nango bien. Napesaki kaka mwa hein, na éclaircir kaka mwa moke mpo na nde namonaki bato babake Ada abimi na mobala bato. Silence non. Ada nde aza boye abimi na femme Ada ndenge aza hey, naosala émission te Ada ndenge aza boye abimaki na femme marie ya bato non femme marie moto alingaka Ada mpe Ada akenda na epai te femme marie nakangaka ngai na bamibali na Congo donc boyebaka makambo osala makambo ozoloba soki yo mobali Eliane yo mutu vraiment otinda bato mpo baempoisonne ba Ada en tout cas yeba yango yo kutu kolia poison saki batielo poison olamuka kaka boki hôpital bakangi yo na poison parce que Ada ondima te babimise bamakele ebele boye tout à l'heure nolakisa bino photo ya Ada nolakisa bino photo ya Ada lobi tozali na hôpital nde nakanga ye Ada photo nolakisa bino photo na ye bomona comme ça bino moko moto mpenza kokosa moto mpenza kokosa ke non naza na poison et puis et puis et puis et puis hey! Pardon. Bino moko bouti omona bafoto ya Ada tozali lobi na hôpital donc c'est un peu ça mpona bato nyonso baolobaki Ada azokosa boye na bosiko moto akokosa mpenza na eta wana bino bomoni foto nini moto akosa ezala bongo totikaki motema mabe na basi yango mpe boyaka kolinga mibali bino moko so bona baengagement na bino pourquoi koya kolinga bajeune frère ya bato pourquoi oyebi ke wana mobali na yo na poto vanda so oza comportement mabe soigne vanda na mibali na bino moto parfait na mokili aza te moto azala parfait na mokili oyo aza te po ntango baoloba deja bolingi bosali réputation ba mibali ya bato ke balingaka bafemme marie aussi lota Eliane femme marie yo moko olingaka Ada nga ntina oloba nkombo Eliane parce que ngai nayebi nde Eliane olinga Ada yo moko Ada linga yo te Ada linga yo te so mpe nalobi yango eza par rapport a bato mosusu na bacommentaire batika mpe bilingalinga baotambwisa vie mabe batambwisa vie bien ndeni mwasi ye moko approche ye ye mpe ayebi te ke mwasi afa marie nga jour namona Eliane alata alliance na kamwa na kamwa makasi na ganga na oh, fi ozalaka marie wana na basuka avazonga poto eh? otika mpe okraka mibali bino moko mpe ko oh. Bolinga mibali ya bato comme ça bosila nini na bamibali na bino bozala na bango te bacompte à rendre sikoyo elanda bainnocent ya bato non bango bayosala mosala na bango bayosala mosala na bango esala balia mwa lipa basunga mwa bafamille na bango e non bino bolinga bango mpo mibali na bino balukela bango makambo non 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 En tout cas, s'il vous plaît, mes chères copines, mes chers autres pe balobaka nini na na français, ba mes chers wana bota biso ba mes chers wana kaka bomeka un peu ko changer. On vit qu'une seule fois. So boye nino na mobali na yo te, kolula mobali mosusu pe te. Kolula mobali mosusu te po moni eka na TV boye okrake me mobali no aza wana le ba message pe ya bolingo ntango ekozala mobali no atangi ale ocrele mwa mobali ya bato makambo. Parce mibali na bino baoyeba te ke bino nde mutu bolinga mibali ya bato place wana bapapa ye bocomprendre mpe ke Eliane nde mutu alingaki Ada ye moko alingaki Ada ye moko Ada yeba Eliane te Eliane auta soki Canada soki Londres nayebi te aye awa amona ba Ada na Shaba abenga koketi koketi namoni bastar na nga namoni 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 papa kanda azwaki nimero mpo na ye bolingo nde yango wana. Mpo na bato to boloba ada batambusaka vie mabe. Est ce que ntango batambusaka vie mabe bazala na bino? Pourquoi ce genre ya bacommentaire mabe bongo ya haine? Ozati moto atia commentaire otango osanti mpenza ko omona écrit te, otala oyo ezali na motema ne nde eyebima sikoyo na kokoma. C'est pas gentil. Ada bimaka na femme mariée. Femme mariée yango nani? Elene azali soki femme mariée nde alinga Ada. Alinga ye te, Ada alinga ye te. Ada nde aza boye, c'est un jeune acélibataire, akokoza mpe na abali te, akokosala mpe choix ya mwasi. Fi mosusu mpe akoki kolinga ye so amoniki ana sepe na mpe na ye, basali vie na bango. So aza célibataire, mais Eliane, yo ozalaki marié. Nga naloba Eliane oyo bapublier epa na page ya la mama, oyo balobi ke no mobali na ye nde mutu atindaki garçon moko ya théâtre atiela Ada poison. Je fais l'émission, ozo comprendre? Eza Eliane. C'est pas gentil, c'est pas gentil. Bandeko na ngai ya mibali, bandeko na ngai ya basi, tobongola mitema. Eza nango na importance te mpo oyoki kaka mwasi na yo, mobali moko boye, message otinda. Toyebi mpe te soki eza ya solo, selon basoupçon. Mpona minute so tozosuspecte motu nyonso, toluka babranche nini place poison ewuti. Soki tozwi version mosusu ke eloko moko boye elekaki boye, tokoya lisusu tokoloba balobi su boye. Mpona minute so tokangi nao motu ndoki te, toluka nde toyeba place kindoki oyo ewuteli. Nga babengi nga Barcelone, balobi Ada abima na femme mariée, bato mobali na ye nde mutu asali ke batiela Ada poison, bautiliser ka moko parmi bato ya Ada. Nga nabi nani wana? Batieli nga capture ya page ya la mama. Fille yango yeyo ongabi, fille oyo mo alinga Ada ti, mais mobali yango so asali boye, asali erreur, asali erreur makasi. En tout cas, botika, botika, botika na bacollègue na biso oyo bosala baémission contre bandeko na bino, bosala bango mosala moko, c'est pas bien. Fally alinga abeta nani? Bercy. Fally alinga abeta Bercy, eh? Tout le monde bayebi ke Fally na Ferre balinganaka te, bayokanaka te, nde mokili eyebi. Mais quand même, ntango bazwaki bapropos, bamusicien, baHéritier Wata, baFerre Gola, batuni bango: Fally aolinga aose kobeta Bercy, mpo na yo abeta to abeta? Tosepe tobeta te, bosepeli? Fally abeta to abeta te, malgré baranki na Ferre na Fally? Ferre alobani: tosoutenir Fally Ipupa 100, parce que aosala fierté musique congolais. Donc soki akobeta, esala biso bien, mpona eko ekofacilité banini, efacilité banini. Ozomona, parce que Fally azosala mwa bafierté na biso bamusicien. To bazwi Héritier, alobi nini? Non, je soutiens Fally 100. Fally Ipupa asala nini? Abeta. Mais toyebi ke ye mosusu mpe Héritier mpe basérie moko boye mpe na Fally ezalaki mbutu-mbutu. Ferre kutu na Fally ezala mbutu-mbutu, mais devant écran bakoki kolakisa rancune te. Basoutenir moninga na bango, basouhaite babonne chance, babwakeli ye bafleur. Mais biso bacomédien, kaka eloko ya mokie kaka boye, baninga balie poison. Eya kutu concert ya Fally te, baninga balie poison, mais bozwi courage ya oleka na baémission koignore malade ya baninga. Mosusu alobaki na ndimi te eza poison, mosusu alobaki te bazala bagarçon mo baorgueilleux. Bosalinga nzoto malili, bazala bagarçon moko orgueilleux, bamisusu bamene vie mabe, tika basuka boye. Ah, olanda te exemple, bamusicien ata balinganaka te, yamona ntango ya likambo oza ntina TV na moto abombaka sentiment na ye ya motema mabe. Ya biso ekomi ntina TV boye, bapoze mpenza question, ozolobake e batambwisa vie mabe, basakani na mbongo. Mbongo nini bana na bana? Mbongo nini Ada nango kaka banda osakana nango kaka boye? Mbongo nini mokie Ada azwaka liaka na bato? Mokie Ada azwaka liaka na bato. Ada aza motu moko bakangela motu motema te. Même Raïs, nga azala naa na problème, naa na mbongo te, naa na likambo moko boye, naza na besoin autant mosusu, nake pa Ada pa Barsa, zwa Fendi apesa ngai, Raïs apesa nga bana wana. Sikoyo na Congolais, soki moto akabeli ye, omoni ondira aza orgueilleux, eyaki motema mabe. Ebele mpe baoloba n'importe quoi na bazala bien na Ada. Ada mpe akabela bino, Raïs mpe bomela, boseka, mais bakufi kutu te. Mais tala témoignage bobandi osalela baninga avant bakufa. En tout cas, esali mpasi, esali soni na Ada. Lobi na hôpital azolela na nkombo na bino. Raïs desi mpo na bino bato bozo banini bo bake bango basali ba buzz. En tout cas ba émission tout bosali bilobaloba nyonso bosali ekwei na maboko na matoi na bango esali bango bien te. Ena makambo mosusu tosala mpe semblant na TV. Tosala ata semblant batuni yo mpe boye likambo eh, boye te eloko te bona boye bino to bolobaki basali buzz mpo bato basunga bango te mpo bato batia bango so na baprière te mpo bato bafinga bango. Est-ce que ado olekaka na TV to Raïs alobaki nde na na poison mpo na bezani nga na na bango na hôpital nazomona banini baozwa batraitement bezi baoyo osala yango kaka na TV boye toa na poison deux personnes mpo ada alobaki ke na poison basali bezi Raïs mpe alekaki baa na poison. Non, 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 balieki poison bango mibale, baza na droit ya koleka bango mibale balobaki balie poison. Gloire à Dieu ka nde Nzambe azala nde Nzambe bajuste bazotraite bango makambo mpe eyeleka bien, bayoka mpe bien. Nzambe aza Nzambe bajuste, Nzambe azala Nzambe droiture. Nzambe ayebi ke Eliani wana ye moko moto alingaka Ada. Nayebi mpe te soki nde mobali Eliani, mpo tozoloba kaka, nayebi te mobali Eliani soki ye moto atindi bato basala Ada bongo wana, nayebi te, tozoloba kaka mpo balobi omoni ndoki belela soki soupçon moko boye ye, parce que mobali Eliani place aza na États-Unis soki mpe Londres soki mpe wapi. Ntongo mpe bato to famille ya Ada to bafani mpe ya Ada to baoyokaki yo nde moto otindaki bato batiela Ada poison, yo mpo vie na yo mpe ekomi en danger, vie na yo mpe ekomi en danger. Moto osala yo mpe mabe, mobali Eliani, yo oyebi ye te mpo kokovanda mpe na motu moko boye mso mpe andeko Ada atali sikoyo mpo na yo nde moto otiela ndeko ne poison. Oyebi oyo osala, est ce que boyeba ba haine botia na mitema likolo ya basi na bino mo baekoboyiste, baekobo eleki nzoto, ekobo etransmettre ntina suki, ntina kabelo, ntina manzaka, ekobo nzoto mobima ekomi couleur ekobo, solo ekobo. Aye alingi Ada nga ntango naoloba Eliane nga moko témoin, okabelanga 50 $, koketi 50 $ na boîte, tovanda na baada, tokanga na mobali na boîte ya toazo ndo ngai na koketi, tokanga na mobali. Me na kamwe, à part ndo olingaka Ada na mobali mosusu, seke ba troisième, quatrième bazali, seke yo omemela mobali no sida na ndako. Eliane e na sens te. Otika koaccuser bato ke non, balingaka basi ya bato. Non, tozongaka na source via lelo basi nde bakoma olinga mibali bango moko. Mobali aoluka vie na ye e mosusu, mobali aa na lipa ne ya pamba, alinga amela ti mwasi moko ayeli ebere, aboya ata e nalingi nalia lipa pamba, bayelinga bere ya ofele na sani natya na lipa nalia ti ye ndenge moko. Non, babali te, baza na donc babengaka nini, baoluka choix, baluka choix na bango mpe baobala mpo 2021 ifalaki Ada mpe valeur na ese Ada ti 2021 ifo bala Fendi mpe kala te obala na ese bongo bobala kaka comme ça makambo yango esala nini, esila. Bobala nano, pardon, bobala nanu mpenza mpo bazo bango mpe basi mpe batika kotyaka bino miso. En tout cas, mes abonnés, mes vrais vrais bato to balinga Nomi Barcelone, ezalaki ka analyse moke nayaki opesa bino ka information par rapport à bandeko na biso. Nayebisa bino ke non, baza bien. Nayebisa bino ke non, bazozwa batraitement eyeleka très bien. Nayebisa bino mpe ke non, bato tu baolobaki Fendi alie poison, Fendi n'est pas empoisonné, Fendi aza na ye na poison te. Donc c'est un peu ça nde nayaki oyebisa bino. Donc merci, maître Blaise Beko, coach olympique wana ezangaka te. Nani nde nanga Luizo Ekofo, motema mama Filo Ekofo, Bill de Montréal, RK Mutsanga Champions League, mama Elonga, ma maman d'amour, mama Elonga, bagros bisous. Aminata Kalombo, la profa, bébé Bark Mutsanga, Lalou Maleba ya Chocho Pera. Donc nabosani te mon grand frère Enoch Kalombo, pasteur Enoch Kalombo depuis Brazzaville, mon papa Albert Kalombo, napesi Charlie Katokolo ya Alain Mwanza depuis Grenoble. Napesi bamboto na ngai na napesi bamboto na ngai na Jael Kena ya Patumale, Diana Hm ya Tati Mabiala, Nancy Lisanga, Taylor Lametiola, na sœur na ngai Karine Manesa British. Merci mpona basoutien na bino, eh, Karine Manesa ya Olga Buyabu, eh, eh. Donc merci mpona basoutien na bino. Maître Yamaguchi Osango, moninga maître Blaise Vieka, wa gros bisous, merci mpona basoutien bato tout vraiment. Oyo bozobenga ezosala bino mpasi. Gisele ya Mamoto, motema cappuccino, le bogar, merci. Merci na bino tout. Karine Mokonzi, merci na ndenge oyoki mpasi ya bandeko na yo. Karine Mokonzi la baronne, Grâce Temo, passeport rouge, Gloria Olangi, Fifi Siwa, bino nyonso, merci na bino, parce que esali bino mpenza mpasi, esali bino mpenza mpasi. Boleli mpenza mpona bandeko na bino, mais baza bien, bazozwa batraitement. Nabosani nani? Nabosani nani? Nabosani nani? Donc ezongisa bato baza ebele, bato baza ebele. Nabosani nanga bato mosusu, donc me nakoki obosana te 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 te. Nani? Nzambe, Dada Champagne Mbienga, bacopine Dada Champagne Mbienga na camarade nanga Luna Champagne Ekala, Beni Ekala. Lili, premier épisode film ya Kevin Sydney esili déjà, donc bozwa yango déjà lelo, boconsommer samedi lelo, boconsommer yango. Et puis kala te, déjà mardi naobandela bino film mosusu, tobombi titre, hein? Donc boza décidé avec vos acteurs préférés, donc eleka mpenza bien, eleka mpenza bien. Donc bon, s'abonner massivement sur Nomi Barcelone TV, sur Barcelone Star TV, on a chaîne bino. Mikolo naza wana mpona mpe baanalyse leta mpe na mibale basala bainterview. Donc so mpe ça, bozala toujours branché na chaîne na bino Nomi Barcelone TV. Nzambe apambola bino. Il est le Cambodge, le ministre de tous les dromères. Il est le Cambodge, le ministre de tous les dromères. Patrick Ngoubi, papa na Tracy Ngoubi depuis Paris. Patrick Ngoubi, mon grand frère propre. Napesi mbote na musika. Nabosani te, nabosani te. Batutu, batutu, batutu. Bolingaka nga, donc merci à vous. Donc ba artiste ya bino baza baza trop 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 bien, trop trop trop. Donc ba nini ekende bien. Merci à vous tous.